Mbote na bino bandeko, eza nga mama Harriet Kilumbu Shembo TV. Ezwi ezwi, toye lisusu mpona tokoti lisusu na elubu na biso ya kolamba. Bino moyebiki elubu nde mosala. Mbote mbote na baabone nyonso bao bakoti sika na oyo nyonso ya kala, nazopesa bino merci. Nzambe apambola bino. Merci, merci mingi. Bocontinue elubu na biso yango, tokokende, tokowumela te, tokokende, tokowumela te. Topresente lelo, toza na elubu na biso ya épinard. Épinard yango wana mama, tosi tosombaki épinard, tosokoli yango bien, tokati yango bien, toprépare yango déjà wana. Na kati ya épinard na biso tokosangisa na dongo dongo. Dongo dongo yango wana boyebi nyonso, boyebi dongo dongo. Tosi tokataki yango, tosukolaki yango kitoko, tokati yango. Avant tobanda mosala, bamama, tosukolaka maboko na biso, tolataka bagants soki olingi olata bagants, tolataka mpe chapeau na motu. Awa naza loboko moko, nga moko nde nazofilme, mwana alakisa bino mobimba na nga eza te. Na kati ya épinard na biso tokotia mbisi, mbisi ya kokauka. Soki oza na nzombo, soki oza na mboto, soki oza na mongusu, okoki kotia na kati ya épinard. Tokosangisa épinard na biso lelo. Base ya kolamba ezali dongo dongo na épinard. Toza na poireau tokotia na kati, toza na matungulu, toza na mwamba tokotia na kati ya elubu na biso. Toza na goût na biso wana na basi. Bandeko oyo tofandi na kati ya Australie boyebi goût oyo ezala kitoko mingi, epesaka biloko sunga. Toza na ail na biso, totuti na liboka, toza na mungwa na tomate. Épinard na biso tokolia yango pamba te, tokolia yango na nyama ngulu. Bino moko bamama boyebi ndenge nyama ngulu ezalaka saleté mingi. Nyama ngulu ezalaka saleté, saleté makasi. Tosi tosokolaki yango kitoko na mai ya moto, tosokoli yango bien, elongoli basaleté nyonso. Yango wana topresente bino moko, bozomona ngulu yango wana, poso ya ngulu e bo balelaka ngulu. Na kati ya ngulu na biso ekozala ngulu, ekozala mingi te ke baprestige, baesthétique mingi. Tosokoli ngulu na biso, tokotia na nzungu, tozwi, totokisi yango, tozolamba yango kaka. Tokotia matungulu, ail, tomate, biloko nyonso tokosangisa, ekozala ya babiloko mingimingi te. Awa sikoyo napelisi moto na ngai, tokoti na kati ya épinard na biso. Avant tobanda épinard na biso, bandeko ba ngai, avant tobanda épinard, tokobanda nanu kokalinga dongo dongo na biso mpo ezala zei te. Mpo soki tosali dongo dongo na biso ndenge wana nde tosalaka maimai ya mai mai, dongo na dongo na biso, dongo dongo na biso ekokoma mai mai, ekoya koleka na épinard, ekosala bien te. Mafuta yango oyo tozotia, mafuta na biso ya l'huile d'olive. Bamama, bosalelaka mafuta mingi te, mpo boyebi ke mafuta mpenza ya kosalela eza mingi olive oyo ezaka kitoko. Mafuta mingi ezopesa maladi ya motema. Totie, natie mwa mafuta ya olive kuna mpo olive eza kitoko mpona santé. Awa na nsima na kopelisa moto na biso ya kotia ngulu. Na ngulu na biso, mama, esengeli lisusu te kenda bakisa mai. Kaka ngulu yango moko wana ekobimisa mai na yango, ekotoka. Soki nazwi natie mai, nakobebisa goût ya biloko. Yango wana bamama, nazwi, nazotia ngulu na ngai na moto yango moko kaka. Bomoni kaka nde natie wana, yango moko wana kaka ekobimisa mai na yango. Tokolambela na yango lelo na ndenge toka kosala neti kokalinga yango moke, tosopeli mwa tomate, matungulu, ail. Bokotakota, bomi abone, bokotakota mpenza, bomi abone. Masolo kitoko. Awa sikoyo nazongeli kote oyo tokotina na épinard. Totie nanu, totie ngulu na biso na moto. Nakozwa, nakotia ail, ail na ngulu na biso. Nakotia ail na ngulu na biso mpo esala mwa bien, esala kitoko. Ail eza kitoko, bamama, bapapa, bamama, bapapa, ail esalisaka makambo mingi. Soki bokoti na YouTube, bokomona nini esalisaka ail. Awa sikoyo nakozwa, nakotia lutu moko ya na ndambu ya mungwa. Bamama, totiaka mungwa na biloko ya kolia mpo eleka te. Totiaka mpo ekoka te, mpo toya kobakisa. Mpo soki botie mungwa eleki, biloko ebebi. Tia mungwa ekoka te, meka nde oya kobakisa. Topusi yango, tozwi sikoyo, totiki ngulu wana kuna. Ngulu wana ekotoka, ekotoka, ekobimisa mai. Na kati ya ngulu na ngai nakotia ma mafuta moke, mpo ngulu yango moko ezala mafuta, mafuta moke ya olive. Yango wana bomoni olive. Tokozwa ngulu na biso, tokozwa ngulu na biso, bozala nazwa mofiniko na yango. Tofiniki ngulu na biso, yango wana koya kotia bamatungulu. Tosisa na makambo ya épinard. Awa tokozwa sikoyo na kati ya épinard na biso, tozwi dongo dongo. Yoka basi ya Australie ndenge balambaka. Bosalelaka mingi lutu ya libaya bamama na balegume. Lutu ya mabaya eza kitoko, kozangaka lutu ya libaya na ndako te. Tokalinga awa, tozokalinga dongodongo na biso mpo esila zei, esila zei nde tokoya kosangisa na nini na biso na epinard. Totie mungwa mpo eleka te, me totie mungwa mpo ekota te. Tokoya komeka yango, soki ekoti te tobakisi. Soki totie mungwa eleki, biloko ekozala elengi te bamama. Bon, tozongi oyo matungulu na biso tokatelaki na poireau. Tokozwa matungulu na biso, totie na dongodongo, tokaboli yango mpo tokotia mosusu na ngulu. Matungulu mpe eza legume mama, ifo koliaka mingi. Tozwi poireau na biso mpe totie na dongodongo na biso. Dongodongo elengaka ere nyonso kobalola yango mpo ezika te. Tolingi nde esila nzei mpo totie epinard na biso. Oyo mpe partie etikali oyo tokobwakela yango wapi? Na ngulu na biso. Tokobwakela yango na ngulu na biso. Bocomprendre nga, liboko moko wapi, lutu mosusu. Kosangisaka lutu moko te, lutu wana nde ozosalela, lutu wana nde bomoni na ngulu na ngai. Natie bagu mingi te, gu mpe soki eleki, baspice eleki, ebebisaka biloko. Natie kaka matungulu, ai na ndembi na ngai nazwi na finiki yango nde kaka ekosala makambo, mpo yango moko ngulu ekobimisa mai na yango. Ntango natie ngulu, natieki mai te, bino mo bomonaki na finiki. Nakozwa mwa gu na ngai oyo epesaka mwa sunga na biloko, tokomesure moke, sava tokotia yango mpe na ngulu mpo epesa mwa nsunga, epesa bilengi na ngulu. Sava yango oyo awa nayebi te soki na baEurope mpuna modele ezalaka oyo tosomba epe bachinois, epesa biloko nsunga kitoko mpenza. Yango wana moto mosusu akoluka yango awa, amoni yango. Nayebi te soki na baEurope bisika mosusu mpe ezalaka, nayebi te. Tozwi sikoyo, tobaloli mpe ngulu na biso wana ekota mwa spice wana na mama. Tosiliki, tozonga na dongodongo na biso, elubu na biso ya lelo. Tokalingi dongodongo mpo zei esila. Ntango tokotya, esala mai mai te. Bamama, bino moko bozomona ndenge ezokalingamaka kuna. Après wana bamama, tokozwa ntango dongodongo na biso ezokalingama, tokozwa épinard na biso, totie likolo. Nakotia mai te mpo épinard oyo yango moko ebotaka mai. Nakotia mai te. Tosangisi épinard na dongodongo. Nakotia mai te mpo yango moko ebotaka mai na yango. Entre temps, ngulu na biso kuna mpe ezotoka. Totia yango mai te, bozomona yango moko ese ebimisi mai na yango kuna, ezotoka. Tosangisi épinard na biso na dongodongo na banzi, ekoki wana. Nakotiela nga pilipili te. Bamosusu batiaka bamuma pilipili. Nga naza na bana, bana bakolinga komeka, balingaka komeka mingi, balingaka mpe kolia. Soki natie pilipili, na pénaliser bango, donc ekota nango mpe pilipili te. Tokoka komeka mungwa. Mungwa batiaka mpo eleka te, batiaka mpo ekoka te. Okoya kotia mpo so omoni ekoki te nde ekomeka. Ok, nazwi mpe mwa ai na ngai. Ai eza très important, bamama na ngai. Nasi natutaki ai na ngai na kaliboka moke, naza mpe na liboka monene. Na préféré kotuta yango na liboka na ngai ya moke, nabwakela yango mpo ekota, mpo ai esalisaka mpe na makambo mingi. Yango wana tosangisi. Nazwi tomate, nasalaki ka mbuma moko ya tomate. Yango nakotia nanga batomate mingi te, bumba tomate kaka moko mpo epesa mwa nani, mwa goût. Efandi kuna, okotia soit mbuma moko ya tomate, soit okotia te. Na ngai nakotia te tomate wana, eza kaka mbuma moko ya kotia kuna na ngulu na biso. Entre totalaka mpe ngulu na biso, eh? Bolandaka, bomoni natie mai, natie mai te, me ngulu ese eboti mai. Omoni ndenge soki otie boye, otie mai te. Okoka elengi wana nyama gu bagu na ti na kati ekokota ti na kati ya nyama wana. Na nsima nakozwa mbisi na ngai ya kokauka na tie. Soki naza na zombo na ngai, soki eza na mongusu, neti bino bato ya Europe bozala na facilité wana, boza na yango okoki kotya edépendre mbisi te. Nga mpe natie kaka mbisi yango eza boro ezanga nkombo ya biso mpo nasombi yango kaka na Australia na bashop ya chinois koto oyo, mpo biloko biloko na biso ya Afrique bazombo ekota eutaka kaka soki moto atindelo na Europe, soki ekoti na nzela ya baavion wana mama mo babwakaka mpo na elengi kaka biloko ya kolia il faut tosalela. Micheli, bo excuse nga moke. Micheli, yaka, come on, toza na biso na terrain réalité e moko okobenga mwana. Bandeko na nga batali nga mikolo ebele toza te, makambo eleki. Dongo dongo ya kosangisa na épinard na mbisi. Na kati ya dongo dongo na biso tobaki tokotia, na kati ya épinard na dongo dongo na biso tobaki tokotia mwamba. Mwamba yango oyo biso tosombaka mwamba deja awa ya kosimbela ngai natia mwamba mpo naza se loboko moko. Tia yango bien, bosimba yango boye. Nazotia mpe mwamba, botala nde nazobalola yango. Dongo dongo eza na se kuna. Ntango nakozwa natie mwamba, lakisa nde nazotia mwamba. Natie mwamba, dongo dongo ya kosangisa na épinard na mwamba. Lakisa na kati ya nzungu bien mwamba na ngai. Nakobalola te, nakotia mai. Ntango nakotia mai moke, épinard yango moko ebotaka mai. Nakotiaka mai moke mpo ebelisa mwamba na bokombo. Ata nakoka kobalola ndenge nakoka koprésenter yango na sani na ngai ndenge ekobima. Ok, bozela moke, lakisa ndenge ezotoka kuna. Bozela moke, ngai wana e toza na télé réalité. Nakotia mai kaka moke, mai wana ekobelisa. Mai wana natie ekobelisa, bokomona ndenge tokoka koprésenter yango na kati ya sani na biso. Nga natie pilipili te mpo naza na bana. Nakotutaki pilipili oyo alingi kolia pilipili, natie. Nazwi na finiki na fi, soki nafiniki mpe nakofinika yango nyonso te, mpo soki nafiniki boye ndunda ekozala chocolat. Bandeko, nakofinika yango wa pembeni mpo ndunda ezala kaka vert, ebimba esthétique. Entre temps tozotalela nyama na biso ezobela. Nabanzi na suki wana nyama na biso mpe ezobela, ezotoka. Na suki ya kolanda na volume te, évolution ndenge ndunda ekobela tokolakisa bino yango. Ok, mbote na bino bandeko. Tobwakaka bwaka mingi te, bwaka ezali nde kosolola. Topesi mbote na Nadine Bola na Papi Bola, famille na ye. Napesi mbote, napesi mbote na famille na ngai, na baninga na ngai, na Zadio Kongolo, Jadio Kongolo, mwana ya Norvège. Bambote, mbote na bino bapatrik, banani, bapatrik Mapinga nyonso, bambote. Famille mobimba ya Australie, famille mobimba awa ya Amérique. Ok, see you, bye. Tokolanda volume 2.